Tusamba munazola kwa ngese ye mwana mwanda velela tufukamane muvutule funda lya matondo kwa beno batatu bandongo munankeba lutukebele fuku lya mvimba tuluakisimukia twizili munzo ya nzambi nzo ya vauka muwendo ngidi na nkuta kwa beto mpasi twasalila lyo twavulukila lyo mpe zulu ikunda keno ntoto intsikula malu beto katuleni kulusongako mena munza beno lutomenezaba mena munza tala zimvita tala lufwa tala malade malema mpe makotele nza ya mvimba beno isalisi muna ntangwa mpasi bikalwa tusalisa lubanzi la Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola mpe Afrika ya onso tuli yo moko mange wa Nzambe tu banzi la mama kuna ntia mputu banzi la mbuta za libundu minkuikize minde mbikuikila banzi la kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi ye nkangu vaikanga mu Yerusalemi unu tumwini bana bakotele mu libundu kutali kovo nkalya mpemba katubebisa bika mpeve ya Nzambi atuyala makani mabatantu bika makalepi munazola kwa ngese ye mwana mwanda velela amen. Nakumbwa tata mwana pe tata molimo santu na biso bandimi ya kalakala na oyo bayambi lelo tozala makasi na mibeko. Awa toyaka na Nkamba, toyaka kozwa makasi ya sika. Ntango mapamboli ekotaka na nzoto, yo koyeba te. Me okomona ekomi kosala, omoni ete okomi moto ya ndenge mosusu. Yango wana tozalaka makasi na mabondeli. Awa tokoti na ndako ya Nzambe, oyo aza kozela biso kuna na libanda toyebi ye, oyo babengaka Satana. Kasi tozalaka makasi ya kobenga, kobengana pardon Satana. Toyaka na Nkamba eza na ntina. Biso tochange eloko moko te. Batata na biso na sanza ya avril, le 6 avril, ntango nyonso baza koya na Nkamba. Papa Mfuma Longo ata azali wapi, ata akendaki wapi, soki date wana ekoki, akoya kaka na Nkamba. Na octobre ndenge moko, le 25 décembre, na ntango wana ezalaki Noël ya bato nyonso po baya na Nkamba. Eza mpona kotungisa te, toyebi ntina. Nkolo Yesu ntango nyonso fa amata na Yelusalemi, na ntango wana Yelusalemi ya kala. Ntina nini biso toyelaka na Nkamba? Mpe batata na biso batikali kolakisa biso mboka mosusu te, mpo mabota bokonzi ya mokili mobimba bakoya wapi na Nkamba? Biso bato ndimi toyeba ete toza na devoir monene. Batata balobi ete soki biso tokei biso misato toke kokanga likambo. Bakataki ndai ke mutu mwindu akosepela soki biso topesi faiblesse, ntango wana eza susu faute na bango te. Kasi biso soki totelemi makasi, mokano na ye ekokatama. Yango wana toye. Koloba te ah nabebisi ticket, ah nasali boye eh. Te, bango bayebi. Topesa poids, topesa valeur bandeli na lingomba, Tata Molimo Mosantu, ba papa na biso nyonso, bango balobi na biso tosimba yango makasi, yango nde ekolongisa biso. Papa alobaki ete bolingo mpe mibeko misala. Batata, bapapa na biso oyo balobi na biso ekosalama. Nzambe akokosaka te, ta liloba ewumeli ekosala. Bateyi biso na masese, balobi vis-à-vis mpe baloti bandoto. Est-ce que soki papa alobi likambo que alotaki ndoto, bolimbisa nga, toza na ndako ya Nzambe, eza ndoto ya solo be ezali nini? Tolobaka yango ntango nyonso mpona kopesa biso mayele. Papa Mbenza azalaka okipe mingi, fale nga naloba yango, kasi navandisi Papa Mbenza abimisa yango po kombo na ye pe eza na kati. Malgre mama Jeda azali te, na ba mosusu oyo bazalaki na kati ya likambo, ba mosusu bakufi, ba mosusu bazali bomoi, mais lokola bazali awa te, Papa Mbenza ye akobimisa ndoto ya Papa Mfuma Longo, nini eza na kati na ndoto wana, esika oyo tokosala ndenge nini na makambo misato oyo bapesi biso tobatela. Papa Mbenza, limbisa ngai. Wiza kuntwala watuzaisa. Munkumbu ya se ye ya mwana itata mwanda wa velela si tunasangalaka suye mukikongo mukingala zebito tumawa bonso buzaisi papa mfumwa ndongo Kimbangi kya ndozi ya kutusonga papa mfumu wa ndongo papa diangenda kuntima muna 1989 ntangu basala 5 mois kuku lumbu nzeikyo kansidati na kya simba yoko Kya lendi kya kala na kya lendi kina muna nsuka nzwa Nzambi ikotele mungaika nzwa Nzambi tuveni papa kya mbote papa mfumu wa ndongo kotele kwani munzu mondo yaenda kumbwana petit déjeuner kankwa baka donc fiti kankwa no muntu akakunservanga mama Jeda Imveni kya mbote wangyuvula mavimpi mono mpenteri wa mbote papa ngedi akali wa mbote ngene na kanzi ndozi ndote ah papa ndozi lote le bwena papa yani ko ndozi ndote le tata isonge libo tata simukimbangu uzi kumbonekena Kunthelele yani vo salu ya kughana. Muna salu ya kughana ya kughana bisadi bisalanga yaku. Ngeye mukubatuma wenena. Mukubasongelela wenena. Kanzi bau kabatakuwilako. Bubatambudila, bubakatuka batele mapepo mau. Bwitawo mukikongo nanga mbuta za bakongo muvisa bena pepo kiti bwei buna. Buna siku wana bantu bana bafwitisala yaku bana bakuwila muna bisalu e bana mpe bafwitiwila mana mazolele ngei. Buna munakati kwa ndozi bakala bonso mukati kwa nkamba bakala unsongele batelamane wontwala owasalidingi kakasimu unsongele wontwa mongo wa mazama nkamba wa poste 4 woena nzo ya SPC ananima mikaminyo mina minaana buna nankatikila fulu gatala bantu batamena gaika bonso bule bumene nanga buwa munsi ya ntoto katala bantu bana bamindele bamindele bana papa simukimba ngunza isi anyivo bawo bantete bizidi mpasivo mukuwane moko mubisalu bitadi de transport kadi bankuwa transport mavwanga mamingi buna bawo bantete basala yako nakatikila fulu bankuwa gayikanga kantu bamwinivo bamindele bakotele directement mominkamino mia wafwa myomina mia waleka bayantikidi yidika zi pièces de rechange kabaleni sosa kwa nkakako ntoto kaka wa nkamba buna babumbi kaka pièce yila mane batudi di mukamnyo kamnyo zi dieti kanti papa mfumu longo bukatala kunima bo basadi dingi yani bizidi batele ko papa mfumu longo tuyangalale bo bantu bampila ibizi kutuwana moko kanti mu betu betu kibe ye muntima mietu ye muniti zeto katuyangalaleko katuzolele bantu boboko bona indozi yalota papa mfumu wa longo mama jeda wakala na ndambu tele yani ah papa ka bantu bana bwei bafuti kila bamindele kadi betu tuzeyivo ndio nkanda wa ndombe tutanwanina yani vo tata bukatele bukina vo bantu bo bakangana muna bisalu baka bantu mamani baka bangwidi idina kansongelele bantu bana angunima mama jeda yani vo abaeno kalumonanga zindoziko mona meso kakulumonanga twafokola mono yagayika yagayika elwaka kaka ondambu ya biro ya presse ondambu ya nzo yazunganisa yamona mfumu za presse za pardon za département ya transport tuka bisi Kinshasa yebisi Nkamba bakala bavukana bizi kumbona banthelele vo papa beto papa mafumu wa ndongo tuzolele kwenda tunalomba nlembo mumuma wonso matuwanganga mu département ya transport bona tumwini vo ngeye kututwadisa pasi vo twalaka ko mfumu wa ndongo emono yanganga ntima mpasi ebukwani pa mfumu wa ndongo akizitendozi pas même 5 minutes e bantu bobo bagayikiti yabatela ah ka papa muna ko ningene na nga mbote lo luwaka mpasi vo lwa nzai sansamu wo e lwa lombele don lemvo bon suma bulu vo velejo bawo vo beto ngeye kaka tumwini kuna kutuluwakisa yavutuka yaenda vutukile akana kala papa mfumu wa ndongo mo papa ndozi yako savo mona meso utsiri bubu utakuna gaiki kaka bantu ba département transport dizifukama banza isivo ya kwa ngeye mpasivo balombe nlembo papa mfumu wa ndongo badangenda kuntimani kifisi dida mbomboko siya batambula mubutu sidi bubi manisaka kanwa fiti batela abazingisiko bawungita vingila yabana mvutu buyabana mvutu kakolugyandako papa mfumu wa ndongo utubokele tukotele beto bawonso munu basonga mawonso no bonso bo balombela nlemfu basalela programme ya basongele mawonso wamanisa papa mfumu wa ndongo yantomene yangalalaki bene kadi tata ibuna katadi azolela buna katadi azolela walomba kwa mama jeda vo Bakandambo malavu wabagana banwa kadi bukina vo bizisonga diambu dia udinre bavangilanga batambudi didio mono ibalolokele etata diakampe ubalolokele banwa malavu bamanzanwa malavu. Papa Mfumu Nlongo kuna nsuka avant kutu basala clôture ya sambu ndumosi mubao basonga nlembo. Papa Mfumu Nlongo, papa keleka tulombele nlembo mawonso no mamene kanti diambu dimosi kaka ndi ndembolo vanga waw kena vo tusadidi muna kisalu muna bisalulu byenu muna minkamino mienenu tuvua minimo kele kaka tulende unako tuvuemi kanti dimosi disidi ya lembolo vanga télévision en couleur ya lembo sumba ngalenda kungana nswa ya sumba télévision en couleur. Papa yani bukina volombele dio kadina nkakuku lenda kusumba télévision en couleur. Bamanisi papa Mfumu Nlongo yani vo mukulusonga vo mawonsono mameni mbakidi bisengo byole tracteur zole ikuluweni kanti tracteur zina zifotikadila kunkamba tracteur zina lusala bisalu lusala zimphatu mphatu zina sizasalisa dibundu ye nkangwa dibundu ye beto mfe diaka bahonsono basika moko bayangalala kansi kuna nsuka ndumosi mubawu songele diaka nlembo yani vo papa tutondele muna zi tracteur zikutuweni kansi tracteur zina buzikuiza kunkamba kuhani amoko madibunduko kansi ghana amoko mambutako pachangani ali papa Mfumu Ndongo yani unkyambindi za mpira yoyo muno muntu luzikunzaisa dyambu ikululolokele tata mpe ukululolokele kansi luvutukilikono dyaka na lukangilange mambu imeni mpe tracteur kalubakaza dyakako lembo eno nthambu diko kanti tracteur kalubakaza dyakako ibenu bantu mpe luwaika bawaika votwakaika ibunda bwakadila ndozi ya papa Mfumu Nlongo lumbuke kya lendi kya kala na 1989 nauti koloba mwa mingi na Kikongo na Lingala na kozala mwa mokuse. Donc ndenge papa asengi ngai ndoto wana asengi mpo ngai nazalaka présent mokolo wana ezalaki pendant le 5 mois na 1989 date nabosani me elaki mokolo ya lundi, un lundi na ntongo libondeli ya ntongo esili topesi mbote na bapapa bapapa bakoti ndako papa Mfumu Nlongo papa Diangenda kuntima mpe akoti ne na ndako mpe ake kozwa petit déjeuner po ete azonga na mosala. Nga nakoti nake kopesa papa mbote. Papa Mfumu Nlongo atuni nga: "Oza malamu?" Nga mpe nazongisi: "Naza malamu na bino, papa." Alobi ete nga mpe naza malamu kasi naloti ndoto. Nga motema esalaki nga mwa pasi mutu baloteli ndoto ngaka ta ezeli kaka ngai to ndoto yango naloti ndoto tata donc papa Simon Kimbangu aye kobimbela papa Mfumu ya Ndongo ayebisi ye boye ete solo napesaki yo mosala na ndenge napesaki yo mosala napesaki mpe basali oyo fo basala na yo donc ndakisa bacharpentier, bamenuisier, bato ya département ya transport soit bamécanicien, bachauffeur biso nyonso ndenge tosalaka misala ya lingomba. Kasi namoni ete basali wana baza koyokela yo malamu te na yango nakopesa yo basali oyo bakosala na yo. Me papa Mfumu Longo aza kolota ndoto wana ndenge aza kolota yango emonanaki eke bazalaki na kati ya nkamba balaki liboso ya bacercle oyo eza liboso na biso awa oyo papa Simon Kimbangu bandaki kosalisela. Alakisi ete tala bato oyo bakosala na yo batali na suka ya montagne ya mai ya nkamba na 4e poste wana. Na nsima ya biro ya SPC na bakamio ekufa wana, bato bazali kobima lokola mayebo, mayebo oyo ya se ya mabele ndenge ebimaka. Atala bamindele, bamindele wana mbala moko ntango bazobima ndenge wana, kokotaka mbala moko na bakamio, babandi kobongisa bakamio oyo ekufa-kufa wana. Ba camion mosusu te kaka oyo eza wana banda 1989 wana ba pièces de rechange bazoluka esika mosusu te kaka bakende kosomba pièces de rechange kaka sur place mabele kaka oyo ya Nkamba bazui ba former ba pièces baza ko monter na ba véhicules ba véhicules etamboli. Papa Mfumu Longo asepeli sikoyo atala Bato na biso oyo ya lingomba ya departement ya transport babimi na sima papa Mfumua Nlongo baye koyebisa ye ke solo yo osepeli, biso pe tosepili, kasi tosepeli penza malamu te mpo na nini biso tozali mpo na nini okoki kozwa bato wana. Tango basali ndenge wana, papa Mfumua Nlongo aye kotala boye na ndoto. Nga tozalaki na mama Jeda, mama Jeda azalaki pembeni, ayebisi papa ete ah, oyo papa bino bolotaka bandoto te, ezali nde realite ndenge outi komona, eza penza ya solo. Kasi mama Jeda aye kobakisa, donc bato yango bamindele kaka. Papa alobi ke ah, papa alakisi nga bango mpo na nini bino nde bosalaka na biso, boza koyokela biso te, tokotinda bino boye, bino sur place bondimi, kasi tango bokolongwa bokoki ko changer position. Tango esili ndenge wana, ngai natelemi na ngai, nasengi nzela epai ya papa, nabimi na libanda. Kobima nazobima kaka boye mpo nakende pembeni ya bureau ya presse, pembeni ya ndako ya Mazunganisa, natala ba responsable na biso ya transport, ya departement ya transport oyo ya Kinshasa na ya Nkamba, basangani baye kofukama liboso na nga, baye koyebisa ngai ke papa, biso toza na problème, likambo toza na yango, toza na posa ya kosenga bolimisi epai ya papa Mfumua Nlongo na maye tosalaka epai na ye. Atindi biso tosali le contraire, pièce eza ya kokufa te, tokosi ke eza ya kokufa. Bolimbisa ngai bandeko ya transport po likambo ezalaki ndenge wana. Na yango tolingi kosenga bolimbisi pa papa Mfumua Nlongo. Ngai nakanisi na motema, ah, likambo kaka papa si kaka sikoyo aza koyebisa ngai. Nayebisi bango ete bon, problème eza te, mais papa aza na ye wana, bokende bakoyamba bino te. Biso tolingi kaka yo okende kosengela biso audience epai ya papa. Nazongi, nakoki kokuta pe papa Mfumua Nlongo azo continuer ko prendre petit dejeuner na ye. Nayebisi papa likambo oyo ndoto owuti kolota awa, nabimi tala likambo bato ya departement ya transport nde tala ndenge balobi na ngai. Papa alobi eke kaka sika sikoyo kende oyebisa bango nazoyamba bango kaka sikoyo, nakobima kutu te, nazozela bango sikoyo. Nazongi tango papa asilisi, tokoti na bango elongo na kati ya ndako oyo toza kobenga Shenuda awa na kati ya Nkamba. Tofandi wana, basengi bolimbisi epai ya papa, balobi makambo nyonso. Papa pe ayambi bango, alobi solo penza boza penza bana mayele, po likambo yango si emonanaki, kasi lokola boye kosengela yango bolimbisi, ngai pe nakokanga motema te, bozali kaka bana, nalimbisi bino. Nalimbisi bino. Mbala moko asengi na mama Jeda apesa bango masanga bamela, bango nyonso ndenge bazalaki wana, mpo ete koloba ete likambo nio esili. Ntango basilisi komela, moko na bango na kati wana alakisi mosapi, atomboli mosapi. Papa alobi, Loba likambo oza na yango. Alobi, Papa, ya solo, tolandi ndenge outi koloba, makambo nyonso, ndenge outi kolobela yango mpe ndenge tosalelaka yango mpenza ya solo. Mais kasi, papa, nasali na bilanga na yo, nasali mosala, manso eza na nzoto na ngai to na vie na ngai nyonso, nazwi yango na mosala oyo yo opesaki biso. Kasi eloko moko ezangi na ngai, namisombelaki te, awa otie mobeko, Eloko moko na misombelaki te, ezali nde television en couleur nasombaki te. Soki okoki ko permettre ngai nasomba television en couleur. Papa alobi problème ezali te, na permettre yo osomba television couleur. Papa ayebisi bango ete mpo na kolakisa ete makambo nyonso esili, bino na departement ya transport nazo kopesa bino ba tracteur mibale. Mais ba tracteur wana ndenge nakopesa bino ekoya kofanda na Nkamba. Bokosala misala, misala wana ekobikisa lingomba, ekobikisa pe bino moko, pe ekobikisa ngai moko na ba mbuta nde tokobika na ba tracteur wana. Babeti maboko, basepeli. Papa alingi o cloturer prière, moko na bango alakisi lisusu mosapi. Ayi papa, tosepeli ndenge opesi biso ba tracteur, kasi likambo moko kaka nasengi yo, tango ba tracteur ekoya, kotia yango na kombo ya lingomba te, tia yango na kombo ya yaya na yo papa Dialunga na Kiangani. Mbala moko papa Mfuma Longo asiliki. Abi makambo nionso ya malamu na malamu esi tobongisi yango, sikoyo bokotiela nga so likambo moko ya mabe na suka, tracteur bokozwa yango lisusu te pe esili, ale bobima. Papa limisa biso, abi te, ale tobondela. Papa Mfuma Longo abondeli pe babimi bango nionso. Voilà ndoto oyo papa Mfuma Longo alotaka un lundi na 1989. Tosukisi boye na kombo ya Tata, Mwana pe Molimo Santu. Amen. Mais faut abimela kaka ke ndoto. Soki totali na yo mondimi, meme oza na mondimi, oza mondimi na biso te, kasi lokola ozali kosala kati na biso na ndoto wana, eloko eza kolakisa na kati eza kaka mibeko. Eloko mosusu te. Soki tolobi ndenge nini papa alobi na bo basambelaka na biso te, soki totali na enseignement banoki mbangiste bazali na bopital na biso mpe bazali mabe ezali te, kasi mibeko. Ntina nini ya mibeko? Papa alobaki ete mikolo ekoya liboso tokopesa bango raison soki to negliger mibeko. Tala likambo oyo babongisilaki biso maintenant na ndoto ya papa ekomonana mundele mabe te, kasi ye alobaki mpe ye papa Mfuma Longo, biso mpe bato mwindu ba savant baza na kati, eza boye te hein? Tozali na kati, kasi mpo tokóma na point wana tolanda oyo bango balobi na biso, totindama. Pasi nini papa atangaki ou bien papa kimbangu na pesi yo batu bolimbisa ngai iye aponi kaka ba oyo baza kosala transport je m'excuse ntango mosusu bapesi yo essence mais manœuvre fo ezala kaka ou bien okei ou bien ovandi O pièce osombi yango o carre ozui eloko mosusu oti wana nioso wana eza poto poto rien likambo eya na biso moko balakisi mundele. Soki totali bien ba papa basali tout bana oyo baza kokende na colonie na Brazzaville na Kunzulu papa alakisaki makambo kuna bamoni ndenge baza kosala biloko na molimo ange aye kolakisa oke na plateau de bateke ndenge moko oye na lutendele ndenge moko et surtout plateau de bateke bana oyo bazalaki kuna na ntango wana soki balobi likambo papa ayoki papa mpe akozongisa kaka na baloba ye aza na mokoto ntango alobi bana wana bayoki mais lelo soki otuni rien. Likambo wana eke wapi? Mpo na nini eyeli biso ndenge wana? Mpo tobateli mibeko te. Oyo nyonso baza koloba na biso, toza kosalela yango te. Bana Koriki baza wana, ba jeunes baza wana. Makambo ebele. Tango wana mama Nkako azalaki na mama Justine, mama nani mpe aza wana. Presque ndenge balandani wana, telemeti kendo papa ndenge balandani wana. Ikangisi ilibwa kwe. Bomoni ba RDC riche. Sikawa bapesi biso ntango tosimba mibeko makasi. Bokendaki na nkango balobi nini? Kuna balobi eh, tozala makasi na mabondeli mpe tosimba mibeko makasi. Bolingo, mibeko mpe misala mpe ete tokoloba lelo, tokoloba lobi mpe tokoloba pai tokozonga, tozala makasi. Bango babombi yango me ezali ezali Nzambe akokosaka te, ata ewumeli komonana. Papa Bobe alobi naza nanu bebe, bien sûr mamidiaka ntangi ya makongi ngeka mbuta tufokole mukungwa se mwane mwanda vela. Amen. Touti kolanda maye papa alobi na biso. Papa kozonga nano te. Soko totelemi pamba te micro eza likolo. Papa olandaki yengelekaki liteyi epesaki biso awa, bapesaki biso awa. Tango papa Silu Makola azalaki koteya. Makambo nini amonaki na ndako ya Nzambe na bato baza kovanda. Mbula elekaki papa oyambaki soki olobi ekomami c'est acté. Oza koteya biso na masese. Ya solo mbuma lilala moko ya kitoko na, na kati ya katini ya malala ya kopola. Ezali pasi mpo na biso bato, me soki oyo obongisi anga Lucifer mpo biso bana na yo tokoka mpe kosepela. Mokolo nini okokangela biso ye mpo tosalela yo ndenge esengeli? Lilala moko katikati ya kitunga ya malala ya kopola. Olobi mpe lilala yango moko epola te. Na bomoto ezali pasi, soki na yo nde tokolonga. Likambo oyo olobi awa papa, papa alobaki yango na tata Paku na, na Brazzaville. Alobi tata Paku moko mosusu, bon, soki kaka ndenge wana nakonome ba ba membre du collège ba mindele, ah te papa, biso kaka bato mwindo. Olobi ya solo mobeko. Ya solo papa, sunga biso. Olobi papa azopesa ye mbote te. Ye azalaki na eloko lokola television boyo. Esika nyonso papa Mfumu Alongo azali, aza kokende, aza koloba, aza kolanda lokola en direct na television. Esika nyonso, privilège wana azalaki na yango. O papa na mokolo mwa lelo, mokolo ya anniversaire. Moto ya likambo mosusu te ndenge pekepeke azoloba moto ya Satana. Mpo biso mpe tosepela, tosalela yo. Tala banda oza kotinda bato na mokili yo moko ye. Kasi basali ya Nzambe kaka echec echec, kobomama, konyokwama. Mosali nini ya, ya Nzambe akufa na malaria? Papa limbisa biso. Fwenge na kati. Papa bwetu lenda sa. Kizolo diaka tonda tete tonda ko papa otusungi ka fiotu papa. Nakanisa bolimbisi tosengaka oyo tolatelaka saki oyo soki tobimisi yango likebisi mpo tozali kotika te, eza nango te ke tofukama lisusu tosenga bolimbisi. Bato wana papa Mbenza alobi bien na mokolo yango bamonanaka. Ntango papa asilisi kaka koloba, papa Mbenza abimi mpo akende na ndako, baye kokutana na bato wana. Bango mpe balobi, ah, biso tozokende epai ya papa, kotisa biso, toza na likambo tokoyebisa ye. Likambo mosusu te, kaka ndenge papa alotelaki ndoto, alobi tobebisi mingi. Oyo alobaki ke eh, television nde ezangaki na transport, asomba lopango, atongi mpe ndako, mais na ndako bakiti ezali, mais eh, television ezangaka, nde asengaki susu na papa, pesanga lisusu ntango nasomba, nakoka kosomba television. Donc le même jour basengaka bolimbisi. Oyo tolobi mpona kokebisa Oyo ba papa babongiseli biso likambo monene. Lobi tolobaki ete est-ce que tokomi na ekeke ya mine? Toza na ebandeli, na katikati, bien tokomi na suka. Malamu ba papa balobaki ete tokosepela, bakosepelisa biso. Eza boye te eh? Malamu biso moko tosala biloko wana, rien ezonga lisusu epai mosusu. Papa alobaki soki ba mindele bazali 60 ba savants na kati, biso plus que 60. Tango nini bakobima? Toza kolela. Ah, pasi eleki. Misala eza te. Kobala ezali te. Makambo ya ndenge na ndenge. Biso tolobi non, cette fois-ci tosimba mibeko. Yango papa alobaki ete esika mosusu te, kaka na mibeko. Tondima kotindama, tondima kosala misala. Exemple, papa alobaki makambo eza na Kinkewa, biso nyonso toyebi yango. Kompani monene eza na Kinkewa, kompani monene eza na Lutendele, kompani monene eza na Plateau de Bateke, na Kunzulu. Soki totali mabele mosusu bakomi kobotola yango. Ebongo ntango makambo na biso soki ekomi pene, ntinsani oyo ekosila, ba dossier eza mingi, naza nango kuna na ndako, tozotala likambo na likambo ekotambola ndenge nini, mais eloko tosengi totosa ba poste ya minene minene ekozala, misala ya mingi ekozala na biso chômeur abo mais sika tokobongisa biso toza d'accord, misala nyonso wana esalama. Ah, assemblée ekozala na Nkamba, c'est vrai, assemblée mpona kotia mibeko makasi, mais soki mpe assemblée tomoni ke bandeko na biso na Angola makambo ebongi nanu te, eza nanu yeye yeye, nga mpe nanu naniati kuna te, assemblée moyen ezala eza te, tozwi na biso dossier ya motu te, ke tozwi dossier 1 bango wana baye na Brazza na Angola na biso tozalaka awa, ngai namoni na nga dossier te, ndenge nini assemblée ekozala? Il faut tobongisa sika assemblée, dossier nde ezalaka, toye na ba dossier te, eloko moko te, pamba te ba place mosusu résolution nano etangami te, nano etangami te, mpo baza kotuna bayebi te ndenge ya kosalela, peut-être ndenge toye balakisa bango, mpo ba ebandeli bato mosusu baza koyeba yango te. Soki koyekola d'accord, balakisa bino elingi oloba boye na boye na boye. Ah, po papa Mfuma Longo ye alobaki ndoto, ndoto mosusu ye alobaki boye, monike ebale ekauki, bambisi emonani, lere ekei, me tokolobela yango parce que eza nécessaire. Bato bakiti na mai mpona kolokota bambisi, bamosusu baza kosokola yango ekomi propre ati na sani, bamosusu mpona kowelela azwa, azwa mingi na zelo nango azotia na sani. Basilisi kolokota, ntango azongi na ndako, ndako mai eza te. Ah, tika napusana peut-être na Kazangulu mai ezali. Aoke na Kazangulu mai ezali te. Alors maintenant lere ya kolia mbisi oyo eza na zelo okoka meno muna mpasi nsa. Alors basokolaki na bango. Kolia ezalaki propre. Yango Nzambe alingi tozala propre. Ndenge tolobaki ba papa ezali ndoto te mais visa. Makambo wana va ebima il faut tozala propre. Ba dossier eza nango na ndako. Eza nango. Awa naza koloba papa Mbenza aza koyoka ayebi. Ngai naza près ya ko demarrer. Yango nabandelaki na Kinkewa. Papa Mfumu Alongo atikaki Kinkewa na 82 mpo na makambo kambo oyo ekweyaki kuna. Ngai nazongelaki Kinkewa na 2002. Nakanisa tokendaki. Esali mbula boni? 20 ans. 20 ans. Place nionso natamboli, oyo esika makambo ezali. Place mosusu pe nanu nakomi te esika makambo ezali. Mais toza koluka toyeba, toyokana. Tango wana nde tokosala mosala. Merci papa Bobe na likambo na yo. Tokosengela yango lisusu bolimbisi te. Biso lokola eza lokola ndenge ba chauffaka biloko. Toyokani hein? Bolimbisa ngai, eza te ke nayoki pasi na motema mais to se corriger, to changer, mokumba toza nango eza monene, eza kaka biso te mais biso nionso tozali kosala na lingomba mais tobongisa, eza te kuna ah likambo ekweyi, kuna likambo ekweyi, ah kuna baza kobongisa te eh mais biso nde toko rater mosusu te. Tango tozali nango ya mapamboli, ba papa balobi toke kokanga likambo, baza kotalela biso. Est ce que toza ya kolemba? Ndenge bible alobi, moto to malili, malamu tozala na moto po ete makambo na biso ekende liboso. Korekiu nzembo boyembaka munkenda zako. Merci malgre eza na kikongo ba oyo bayoki te bako explique bino na batu mosusu biso toza na biso près toke na banza nsanda tokokisi makambo ya kuna etikali esika moko ba place eza nango ebele kasi oyo ezali pembeni ya nkamba asi tosilisi yango ngai nazali près po ete makambo oyo ba papa batiki naza près tobanda kobimisa moko moko. Likambo soki olobi fo ezala mpe na pratique. Eza boye te hein? Ah. Maloba na bango ekosala, ezali mpe kosala. Bango baza kotika biso te, esika nyonso tozali baza kolanda, baza koyoka. Ntango tosengi, tozali kosenga, baza koyoka, baza kosalisa biso. Sikawa etikali biso bato tomibongisa. Nakanisa moto nyonso akosepela. Kasi avant ya kosepela, totonga Yelusalemi ya sika. Likambo tozoyela makasi makasi, botongi ya Yelusalemi. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Lelo bokozwa ba coupe. Mbata ya geni bumbu kwa njili ya kansakako. Zwi na papa mokonzi ya bule apesa biso kaka bwanya, apesa biso garantie ya to mpo tolonga moyini Satana, nguya ya Molimo Santu mpo tolonga. Tika tozongisa matondi na likebisi oyo apesi biso mpo na bolamu na biso banso, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Na nkombo ya Tata, na ya Mwana, na ya Molimo Santu.